Ma mission TV, le miroir du monde. Maman Denise, maman, nous sommes maman Bana. Oh, Azolo Bao, moi, on a un Congolais. Talande Baindie Basali. Na koki ba mote poni ni bazana basi bato makasi bazana bato o bazotira bango maboko bazana mbongo e mutu aza basi ya eloko un honorable député national maître Marcel Azouli. Vous êtes député pour na banyamate, vous êtes député pour na bato, vous êtes député à Baindiete. Ce bateau a qui été mené comme place aux députés ou pas Sundolanga Boye et puis père de famille. Côté la société où on a sali 22 ans de service. Accident où on s'appelle Katanikou. On se trouve en soi. Compagnie non on a ça. Et pour voir ça là, ma camarade ça là, on a signé ça là, mais ça va bien, mais on a rejeté. Et bakanga pendant 4 heures du temps, 5 heures du temps, avant de s'en place Mogo. Pour bailler, on a baillé tant bailler, bah pèse à peu près 80 000 $ pour le loco. Dossier oh ezaka yonde mutolo bapo na tambo na le kawa corruption na zonga boy corruption na le kabo corruption india lobi ke na ozelo côté à ses familiers na kila parquet général india wana za okende directement que nokutana ba konzi abia na mbongo na ozelo côté d'ailleurs justice à Congo eza na poche na ye ya mibale india o monsieur Philippe Surana bango nde osala makamwa be na mboka au Congo. Son excellence ce qu'on accordé ngane fiscal 20 minutes à 30 minutes. Na ko biso makamwa beni no sa makaka société wana monsieur yo tanki papa ya bana nyusu papa ba congolais nyusu papa ozolanga solution entre temps père de famille bana ba otanga te tozola à l'église et loko moko te ba indi wana bazana 3 imprimerie et imprimerie liboso ezana Chasawa et imprimerie mibale ezana Angola graphic system Angola graphic system Uganda entre temps 18 sociétés ACP, Yabango, Nakati Mbokao. Ma mission TV, le miroir du monde. C'est bon. Alors, ma mission TV, chaîne de référence. Bonjour, nous sommes partout dans le monde. Nous sommes toujours pour information, actualité, tout. Pour les cas, Nakati Mboka Nabiso, République démocratique du Congo. Nasir, Batutu Bolanda Biso, partout dans le monde, surtout na bandeko oh vraiment bazo sunga biso, bazo aider surtout ba Congolais, na makambo belé, agence Otobengi El Peret oh vraiment ils en a ba formation ya ndenge na ndenge, ozo pesa ba jeunes surtout encadrement de formation des métiers et encadrement de la jeune, vente de billets pour na système de voyage, assistant voyage donc agence Nabino ya munene El Peret pour les niveau il y a République démocratique du Congo ensemble na bandeko tout partout la biso partout dans le monde lelo tozana ndeko mongolo oyo tolase ba image nae nasir botalaki yango ndenge ndeko akatanaki boko asali pendant tebele na société moko ba entreprise moko imprimerie ya ba indien oyo asalaki pona bango katana 22 ans nasi l'émission to la sebino to yambaki ndeko a expliquer biso comment liboko na ye ekatanaki mutu asali 22 ans na ba compagnie minene neti ya ba indien mais liboko ne ekatama baki baraite botalaki ba image bobengaki biso bokaki pasi na ndeko o vraiment azali responsable azali papa ya bana ebele lelo afutelaka azolala n'église ande kofutela akomola n'église esalaki vraiment pasi yango toujours tozongi na ndeko na biso oyo akatanaki liboko na imprimerie na musala ya ba indien mbote ndeko Nasir tosalaki no émission bato nyonso balandaki biso ba détail tout topesaki pourquoi liboko na yo ekatanaki pendant 22 ans oyo osalaki epa bendie lelo lisusu tozongi na yo todéclaraki ke odéclaraki bakipaka yo te balandelaka yo te oservi bango pendant tebele na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo mais lelo ozo se retrouver liboko eza kokatama tozongi no lisusu nalingi na yeba pourquoi ozongeli biso na ma mission TV. Merci Ndeko Martin, merci. Tout le monde a zongi parce que le problème est toujours stationné. Le dossier ONU, les gens ont la journalité engagé pendant 22 ans de service.
nasali trop na kati ya société wana et kotala ke nazwi accident na kati ya société babengani nga lokola mbwa mpona koréclame droit na nga bazwi 10 policiers batie wana mpona koempêche nga na kota na kati ya entreprise e mutu oyo aza base ya eloko oyo un honorable député national maître Marcel Azouri oza député mpona banyama te oza député mpona bato oza député ya baindie te soki bato bavotaki yo te melingo okoma place oyo oza député wana te alors ezosala mawa mpe soni kotala ke un responsable boye bakobwaka nga boye basundola nga boye et puis père de famille kotala ke société oyo nga nasali 22 ans de service accident oyo misapi ekatani oyo na se trouva ngo suwa compagnie no nga na kosala et po basala makambo na ngai salama na ndenge esengeli esalama ezala bien mais naza rejeté kotala ke na koti dossier na parquet général de la République na cour de cassation baindien oyo bakie susu na député kaka oyo et puis azo quand même sonité koke na parquet général mpona osa défense ya baindien aye kodéfendre baindien l'autre fois ndeko na biso akatana babomaka mike oyo mwana mwasi oyo osindi bakataka mike e likambo wana biso ya congolais esala biso pasi e lelo kotala ngai mwana mboka congolais na cet étranger te nakatani boye sikoyo vie tout eza bloqué vie na nga tout eza bloqué pendant 22 ans nga na service nasali na kati ya société ya baindien wana na imprimerie wana kotala ke bafuta ngai bapesa ngai oyo ekoki na ngai place na bana eloko te nasali plainte na koti yango na aner tellement naleka bo corruption nazonga bo corruption naleka bo corruption sur corruption otande mboka na biso tambolaki na ndenge ya moyibi oleka bo corruption mundele ende wana aza na mbongo ebele nana eloko plainte akoti na aner bango basi base familiariser déjà na badirecteur ya aner wana ndenge baendi wana baza wana baza na 2 directeurs ya aner po basoutenir bango eza bongo mc Martin Nzonzi oza comme directeur d'évaluation ya aner deuxième ezali directeur Lucien po baza na kati ya aner wana et bakanganga pendant 4 heures du temps 5 heures du temps bavandisanga place moko po baendi wana baya ntango baye bapesi bango mbongo à peu près $80,000 mpona eloko oyo et osine senga document nasine document bongo azwa mbongo et nazoloba ngo na minute maître Masela na osadresse na yo yeba oyo nga na congolais ya congolais tuna sort lelo ya badirecteur oyo anero balembongo oyo babénéficie eloko oyo balembongo oyo toza wapi ezanga te ezakanga nzambe lelo baose retrouve na ba-AVC pendant ke ngai kolo eloko nakozwa mpona bénéficie na bana na nga nazwa meme lopango meme eloko omona bana na bana eloko te sora bato ya anero wana lelo soki oke kotuna bakoyebisa yo e nazoyebisa yo komona te eloko ekoleka na inaperci ekoleka inaperci te naza congolais naza mwana mboka oyo naza indie te eloko oyo ekoleka inaperci te tokende yo jusqu'au bout tokende na suka alors lelo oyebisa biso sikoyo okoma olala wapi lelo nazolala na église nazolala na église na bana na lipanda na église et d'ailleurs nazolanse mpe message oyo ndeko Martin nazolanse message oyo na son excellence monsieur Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo oza président na biso père de la nation garant de la nation tozali papa ya tous les congolais tala eloko baindien bazosala tala eloko baindien bazosala na kati ya mboka basako corruption na corruption donaleka boye corruption nazonga boye corruption un député aza kose permettre aza oyo na parquet général kuna nakie kuna place na tiaki dossier eloko moko te yango na tiki siko na minute oyo eza kaka yo etanke papa na biso bacongolais numéro 1 osimplike papa eza mawa mpe mpasi kotalaki un député à ses familles d'abord oyo nasengi yango na chef de l'état message oyo en tout cas na lancé yango président donc ye moko epai ya chef de l'état mokonzi ya mboka à son excellence monsieur le président chef de l'état papa Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo mokonzi ya mboka na biso papa président message oyo nazolancé eza po papa osimplike na dossier na ngai dossier oyo eza kaka yo nde moto koloba po natambo na lekawa corruption nazonga boye corruption naleka bo corruption indien alobi ke nazwa eloko te ase familiaire nake na parquet général indien wana aza kokende directement kino kutana bakonzi abia na mbongo na kozwa eloko te d'ailleurs justice ya Congo eza na poche na ye nga nakoki esu te
yo tant que papa ya bana nyonso papa ba congolais nyonso papa ozolanga solution entre temps père de famille bana baotanga te tozola na église eloko moko te baende wana baza na 3 imprimerie ya liboso eza na Chasawa imprimerie ya mibale eza na Angola graphic system Angola graphic system Uganda entre temps 18 sociétés ACP ya bango na kati ya mboka oyo baza ba milliardaire baza pe ancien frappeur baza makamba frappe d'ailleurs na 94 bazoi bango na dossier makamba wa frappe ya ba frappeur na 94 baza bango na dossier canaffaire bato basali makambo mabe belé na kati ya mboka oyo basali ya mingi ya mabe na mboka oyo baindien wana mibale na kotanga liboso monsieur Salim Rajwani ya mibale indien oyo monsieur Dilip Surana bango nde basala makambo mabe na mboka oyo Congo. Son Excellence, ce qu'on accorde ngane fiscal 20 minutes à 30 minutes na ko biso makambo mabe ni sa makata société wana. Mais sikoyo na ebité befort nini ou bien okutani déjà na mokonzi nini ou bien bandoko kende wapi po okutana déjà na bato webisa bango est-ce que simbi to simbi tenga la lingi olo bango na Ambition TV po batutu ba otala biso partout dans le monde. Na kendaki na dernièrement on a na parquet général na cour de cassation na côté dossier kuna na zui ya moko mala. Dans la zui ya donc pour le moment on a stationné na vandi puisque na koki était à mbongo même na bateau bazana ba IDPS banani rien en tout cas na minute oyo naza na place moko te penda oyo na kozwa lisungi na minute oyo des awa mutako s'impliquer na dossier de chef de l'état donc mokonza mboka yo ndo za papa numéro 1 ba congolais nyonso yo za papa na biso tala congolais a souffrir ba bengana ye 22 ans de service chasser le col mbwa bazu 10 policiers batie na kati ya société papa siko na vivre comment na okende wapi na bana nazola na église nazola libanda na église société nino na kobosala ndenge misapika ta partenaire le kana corruption nazonga boy corruption ya na yepa na yo papa ozolanga solution kutaka epai na yo o s'impliquer na dossier oyo po ende aza ko chanter alobi ke yaza na mbongo belé na okoka ete na que le fond la place na lingi alors justice a Congo eza na poche na ye ya on a tiki et pas na yo étant que papa ya bana papa ya ba congolais nyonso o s'impliquer na dossier o ozolanga solution. Et deuxième chose na osenga maman Denise mama yo za mama ya bana oyo azoloba oyo za mwana na o congolais talande ba indien basali na koki bango te po nini bazana bato ya makasi bazana bato o bazotina bango maboko bazana mbongo na lingi sikoyo o tala caméra o pesa message bien na si bande na biso ya diaspora o vraiment bazaka na souci ya mboka na biso bazana niveau libanda ba Pablo Sita l'économiste technocrate baza ebele ba moro bombito ba chikito mushashino ba baza tellement ébélé au vraiment bazotala biso ba bing shing na kati ya Londres na lingi opesa message mukie otala sko caméra et pas ya première dame maman Denise et pas ya président de la République et pas ya directeur ya cabinet na o biso tout ebi VK Vital Caméra opesa message moko boye bato nyonso batala. Merci de journaliste Martin. Message nazo lancé yango na chef de l'état Nzamboka papa na biso son excellence monsieur Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo papa yozali papa ya ba congolais nyonso eza papa ya bana talanga mona na yo congolais na kati ya mboka na talanga katani na kati ya société po bafutanga bato wana nga nazonga bato wana nga kuna ko bokola bana eloko te babina to funda place na lingi balobi indien ba indien ola zami balé balobi justice ya Congo eza na poche na bango yango na ye entre temps papa tozola libanda na bana tozola libanda to na église moko na place ana Kinshasa a tozola libanda na bana moya futela bana classe ya lité eloko moko te babengani nga siko na kusala wapi na kokende wapi yango na epai na yo tant que papa ya bana kota likambo na ngai papa o s'impliquer yo moko tant que papa ya bana et maman Denise bombo bengi on banani eza bongo numéro 1 ezali directeur manager monsieur Salim Rajwani yeza numéro 1 numéro 2 eza monsieur Dilip Surana bango tout baza ba nationalité indien entre temps imprimerie za na Kinshasa wa imprimerie graphique système na Kinshasa na RTP 2 imprimerie graphique système eza na Angola imprimerie graphique système 3
ils en Ouganda. À part cela, tous en 18 sociétés Zalia. Na Gotanga, tous en ACP, tous en API, tous en graphisme, tous en XR. Donc ils allaient ébélé. Maman Denise, vous avez maman Bana, maman Zola biso solution, Zola nga solution nga mona na yo. Na koki ba monter ba indien ba se familiariser partout dans les kabombongo, va faire mbongo. Député Oyo, Maître Marcela Zuri, Nazoloba, Ozoyoka. Tout na sort ba directeur ba lembongo $80,000 ya ba indien. Lolo bazawapi. Lolo bazawapi za kanga nzambe. Mais na bisa yo eloko oyo ekoleka jamais inaperçu. Nzambe akota likambo. Ekoleka inapercité. Yeba nzambe azasi. Yango wana Zoloba. Directeur à cabinet, papa abiso VK. Directeur à cabinet, papa VK Kamere. Papa ba indien wana. Baza bato baza ki bango na dossier moko sale na 94. Baza d'abord frapper. Baza frapper. Les deux messieurs wana ba expatrié wana. Baza ba frapper neni. Donc kanga bango na ko ka vérité ni ko bima na kata société wana. Ya mabezo sala makune belé na kata imprimerie wana graphic system. Baza ba frapper na 94 baza bango na dossier kana faire. Makambe belé ça na kata société wana. 22 ans de service et le Komorote. Société vraiment frapper en bazar au lobby zapi. Ils ont na Kingaboa. Ils allaient imprimerie graphique système, ils ont na RTP. RTP na Kingaboa. Ce qui me convient au Senga, ba pesa na fisque 20 minutes na koyebisa yo moko au ba indion bazo sala. Et puis appuyé par un député national, Maître Marcel Azuri, y compris 2 directeurs à Aner, bazana Katiwa. On va soutenir Mindele wa mibale, ba indion mibale, ba Mindele ti, ba indion mibale wa. Mokonzi mingi ya koloba ezalité o mukena ki na ngona loba yango wana. Alors merci pese numéro de téléphone na yo, numéro comme na yo nyonso pese numéro de téléphone ba tutu ba hôtel la biso donc après ba konza mboka ba hôtel la biso. Merci ndeko Martin. Numéro na nga téléphone ezali 082 plus 243 082. Non. Tanga ngo bien ezala calme na sil eza pas ezana banda pena plus 243 pour bandi maman 80 le monde à 0 wana. Plus numéro de téléphone Ezali, plus 243 82 160 58 15. On va répéter, plus 243 82 160 58 15. Combo Ezali, Monsieur Bomolo Akinda Wilfried. Monsieur Bomolo Akinda Wilfried. Ndeko pe amoni ke akosunga na ndenge eza boye numéro ya ngwana mais message penda o eza mingi o eza clé o ezali ke topesi na mokonzi ya mboka yende asimplike penda na dossier po naza congolais naza étranger balingi siko autant na loba otia liboko na yo bato nyonso balanda biso. Alors merci vraiment na bandeko tout botala biso na si Pablo Sita l'économiste et technocrate na niveau à Londres ozotala ezosala pasi ba Moro Bombito na niveau ya Paris wana ba vie penda o basutena batu nasi bozolanda biso ba Shikito Mushashino bozotala biso ba Bing Shing na si bino tout bolanda biso surtout agence ya voyage oyo vraiment eza na kati ya République démocratique du Congo ezo soutenir batu na simota la peli kambo elle perrette oyo vraiment eza na formation des métiers et encadrement de la jeune, vente de billets d'avion, assistant voyage agence na biso yango wana ezosala ba modèle na kati ya mboka na biso elle perrette non so tali romona vraiment monsieur Eli oh vraiment aza pe na kati ya makambo wana monsieur Eli Moussamba aza vraiment en agence El Perrette oyo bazo soutenir bato na ba formation na ba prix bien. Alors kaka agence wana ezali bongo na vacances de rêve au Congo central et kozala bongo du 22 au 26 août 2019 donc et la comédienne avec Dauphin Moula Matari bango tout ba kozala wana en tout cas biso tout ba na Congo central na Matadi tozala wana pona kozala ebele surtout ensemble na El Perrette oh vraiment ezali surtout ezo aider biso na ba formation pour ba voyage ezali vraiment ebele ba te ka billet na ba prix moko ya bien. Merci vraiment monsieur Eli oyo oza vraiment na kati ya El Perrette Eli Moussamba.
Merci vraiment na bandeko tout Otali Biso Martin Engi vitesse affiché bana matali na lobi c'est la El Perret et Zoya wana ba organiser ba makambo ebele vacances de rêve au Congo central ba comédien ba ozalande na bisibino grâce toujours ya El Perret à s'occuper na mamutu ba billet exactement surtout ya voyage ba oteka ba billet na faux prix so bo voyager exactement agence moko eza na kati ya mboka na biso pour na numéro de téléphone ko benga ezali bongo plus 243 89 55 70 741 wana bongo bokozwa monsieur Eli Moussampa au azali bongo na agence El Perret. Merci vraiment ma mission TV chaîne à référence Martin invité sa visée Nancy Bolani ndeko bo soutenir vraiment ndeko bomolo bo aider vraiment numéro de téléphone ya mwana ndeko akatanaki liboko pendant 22 ans na musala oyo asali et pas bendien azui lifuta na ngote. Merci vraiment na bandeko tout bota la biso partout dans le monde. Merci vraiment, il y a trop ma mission TV chaîne il y a référence Voldi toujours na ma caméra. Merci. Ma mission TV, le miroir du monde.